cette année en plein tour Eiffel. Quelle surprise! Mon mboga. Eh, poto. Oh, mais il y a un savon. Salut, bien. Mon mboga. Non, voilà, aïe, kola, kozoranga mingi na ba beau marché. Na matenge, na lelo pendant la carte tour Eiffel. Dans un mouton, bah c'est quand on trop. Ok. Bah tu l'as qui n'a trop, bah c'est mon cas on a trop na kena poto te kaka bandundu, kaka kisantu, kaka ba Congo, kaka mandara ndenge Sankara c'est kangai. Alors c'est lui que nzamba fungole nga makoki na poto nga ali na besoin na ya na zonga. Na prouver bena batuke, puis Roger na yaki na zongi. Bon d'ailleurs les a sujet na linga to betango soute pour se les caméras lokola yo yesi oza bledar attends le teli o mona te ko bledar na da jika lokola yo ye tika la betolo lisolo voilà o moni na vie ndeko vivre boy bosala za États-Unis mais na France awa so igra pe na tikali exemple na landi pe exemple à Sankara et je vais te former parmi bateaux peu babisanga tikala Sankara fait partie. Oh. Dadi Mola ko ça m'a na ibi sapato. Alina ça la histoire ya Roger Ngandu na Mosaka et parana. Yesolo Bledar ba uti na kini. Oh, ayakuta bona poto ale banga na ibi sapato. Ya sapato ba lata. Na projet ça na lata sapato. Classe. Ce qui ne comprenait pas qui n'a pas la tanga dans la classe, il n'allait pas exploiter comme le monde à la bêtise. Ils sont tout au diki en les années, ils sont tout au bout de Mikolo, le bangote parce que bah Mikolo bangote au tala. N'habite que les abats pièges, au batoiseau tcha, bazo luka pire oja binengra. Souci na bangwara pire oja fafi na wera. Souci na bara pire oja bimisa ba vérité ba barambu oya yebi na maison mère aloba. Mais okozwanga yité. Non. Et là on salamaki, les élèves au biso tout condamné ngo. Mais salamaki pas maté. C'est parce que Mathieu Blanche azala pire petit violon. Car il Mathieu Blanche a comme c'est sous Fali. On comprend na mission précédent. A comme ça du Fali. OK. Donc là on comme ça peut la faire comme on a dit peut vieux on a matoi ya on moni azaïki le bienvenu dans l'interview là il fallait rabattre dénigrer. Bon Sankara n'a pas azan la leçon peut s'arrêter sur ce matière parce que c'est lui qui est le promoteur même Yamamango. Sankara il y a un moment à tikala na poto. Voilà donc si on a bien tiré na poto dans la landi exemple à Sankara. Le cas. Donc respect à la mort. Ndela biso babia asa kufa na ye totika ko sa famille na ye mutema pasi o comprendre totika ko zokisa la famille na ye pota eza bien te bandeko bozozo ratana bino ya ko saboter kombo ya babia aturezo pesa pasi mingi botika ngo comment spiritas photo le bango lelo o matoki tabiso tout comme ba spiritas les assos na mutozo benga pire genre ma spiritas o bela héritier ni ebsa na ngo lelo alo bela héritier te même ate pas la biso na wenge na azora tana ete alo bela héritier malam sur la Sankara benga ebsa pire ta bob sa pire je aya na ete aba olingele da boule ça va ba boto le passeport. Voilà. Obanga musique. Mbila poto ça même ça là naï. Voilà. Mbila poto obanga te. Voilà, ça là toza vraiment en ordre parce que biso tona ba mikanda tona makambu. Obanga. La maison Hostelmac pour tous vos événements, mariage, anniversaire, baptême, baby shower et autres. La maison Hostelmac est là pour réaliser et personnaliser tous vos gâteaux selon vos thèmes et vos envies. La maison Hostelmac, située en région parisienne, mais se déplace partout en France, en Europe ou en Afrique
pour vous apporter son savoir-faire. Réservez dès à présent vos dates, car les places sont très limitées. Contactez la maison Hostel Mac au numéro affiché ou sur Instagram. Hostel Mac ou Facebook Olivier Moukoko. Hostel Mac, c'est le goût avant tout. Votre pâtisserie Hostel Mac. Olivier Moukoko. Voilà, vous êtes nombreux partout dans le monde. Bozota Labiso sur Congo Mokili, Ibrahim Abdi, Naïb Sarabino, Moana Yakolo Lopango, encore une fois. De retour en plein Paris, Wapi Place, Toza désormais à Place Torobanda Rossel, la bino émission ya Kitoko. Wapi Place, Torobanda Rossel, la bino invité à Kafou, Babatama, Bazalana Mikili, Bisuna Bino, Torobanda Rosso, Bango Poto Sabino, toujours le meilleur. Na compte toujours ya Congo Mokili. Encore une fois, bienvenue à ce nouveau numéro de cette émission. Par rapport à l'actualité, Webig, Weranson, Ayagi Bongo invité, il y a héritier Watanabe, mais Salagi et Mugota Zagina Bandeko, belé. Vous voyez bien que Piroger, mon amboka, Ayaka, Bisona Bino Tebig, Piroger, mon amboka, Atikala, mais l'élan en a plaisir. Il y a Kozoueto, mais quand Péroyeba, pourquoi Piroger, Atikala, Batualobi, Piroger, Akimawera, Bazo traité Piroger, n'a surtout Bazo traité, Wana, Weranson Azagi, on a Paris, Azan, on a Paris, mais Bakutana Piroger. Moi, je vais vous faire photos sur l'angle à travers cette émission. Mais avant de commencer cette émission, Anel Kabafosset, un grand merci vraiment parce que vous avez reçu la Marambu. Ils ont pour nos confrères, ils ont vraiment reçu Sabiso. Vraiment, voilà pourquoi toi, le cœur, Adoyu, on a bossé, on a raté. Sims et Sele, on a bossé, on a bandé, on a biso tout, Bachaki Pebiso foi. Quand on se retrouve dans Mboka, en tout cas, tout ça de cœur, na bango, na bossanité équipe Mobimba Yakin, Imat Makengo, na bossanité ba confrère nanga vraiment bosé belé kuna, au bossana vraiment musala et c'est Sabiso. En tout cas, tout ça toujours de cœur ensemble, na big. Tout le monde na nep Saribino. Au début de cette émission, je reçois pour vous Piroger mon Mboka, en plein Tour Eiffel. Surprise! Mon Mboga. Poto. Oh, mais il y a savon. Salut bien. Savon mon Mboga. Non, bala aye kola ko zoranga mingi na ba bon marché. Na matenge na lelo pendant la carte Tour Eiffel. Tour Eiffel, na ebisi yo Mikili. Rasana l'enfant Mikiliste. Vrai Mikiliste. Na Tour Eiffel, vrai Mikiliste, le nom français, vrai Mikiliste, tes amrota, vrai Mikiliste, Bruno Lubika, mon propre, fiston Itoukoué, vrai Mikiliste, Banawenge, Analela Binoé. Yes. Puis Mboka. Combien de monde à Mboka? Combien de monde à Mboka? Bon, en tout cas, d'abord, tout dans ta santé. Non, santé est bien. Mikilitz. Santé Kitoko. Santé maison Kitoko. Ils ont vraiment boyé. Il faut les gars, tout le monde kin. Mais combien de mois d'abord? Non, à Paris. Non, ça fait déjà, ça fait un bout de temps. Déjà à Paris, ça fait très longtemps. Même Anel Kabafosset a dit que le Piroger de mon apoto. Naza mon apoto donc il dit là le Kagoye baba tambani na mon apoto. Mais Piroger dit que émission émission mon photo sur la vraiment la vérité belé parce que na vie toko zalera jamais ingrat parce que nga lelo sopi naza ingrat à travers collègue nanga chef nanga Congo Mikili quelque part et on sala bien parce que nzamba lingi ingratitude. Très bien. Alors on a qu'un directement. Oui. Moutamema yo poto batutu baebi ezaki Weranson. Ezala Weranson, mutumusita. Ezala Weranson. Oui, ezala le roi de la forêt Weranson. La PC d'abord Mbote. Na maman si de Juma Pata, maman pasteur. Exaucé Gladi et l'ensemble de Wenge Musique à maison mère na bi que na minute bana Guinée équatoriale. Guinée équatoriale. La PC ba Mbote Dr Pichu Musungu le manager Sony Kamana Binonio surtout Bambote Belé. On a souvent Bambote Belé, tout ça le long à Paris, on va tous se retrouver à Paris, mais biso te dit que Weranson le roi de la forêt, mutamema ki pour y avoir toujours Moussala et puis
soit qui visa na yo pour exercer travail na yo et puis ozonga na mboka. À notre grande surprise, puis Roger mon mboka zonga lisusu mboka te toko loba nini kokima to au préféré ko tikala na yo. Est-ce que tu as demandé la permission auprès de ton patron Ranson to au betaki système ya ba Kenyan ndenge batikala ba bimaka na fenêtre tout la mwisi ya zaza. Ouais, merci pour la question. Bon, d'ailleurs, les sujet na linga to betango soute pour les caméras. Le la yo yesika. Aux appels attends l'autre lui, on a te quoi blédard. Ah, na da jika. Le la yo tu la betelo le solo. Voilà. Au moins la vie, notre viva boy. Bah français baloba, l'homme propose, mais Dieu dispose. La réalité, monsieur, écoute, la mission na vie, et ça m'a moto kanagate. Ok. On comprend. Ok. N'a pas piroger. Et tant que moi na wenge. Et tant que dans un moto ba sekanga trop. Ok. Ba chola ki na trop ba se monka na trop na ke na potote kaka bandundu, kaka kisantu, kaka ba kongo kaka mandaka ndenge sankara sekangai. Alors ça dit que nzamba fuwe nga makoki na epoto nga na besoin na ya na zonga. Na prouvé que na batuke puis Roger na yaki na zongi. Voilà. Maintenant on a commis na poto na kuti ba réalité mususu. Okuti ba réalité. Réalité mususu o permettre na soutenir na zonga. Na ko compte la mozino que ezaki gauche, ezaki droite, mais pour vous dire seulement que l'homme propose, Dieu dispose. Mais est-ce que vous avez parlé avec le roi de la forêt Ranson? C'est comment là? Ouais. Na vie, na on peut son conseil. Olingara koyoka voaka ya batute. Lingara koyoka voa nzambe. Et nzambe a disposé pour na yo yango ne yokaka. Comme ça la vie na ote pour na matalana, pour la batu ba kumiso, pour ba doa mona yo ke osali. Ça la vie na on nzambe azo orienté yo. Car c'est seul Dieu qui est le maître du destin de tout et chacun. On comprend. Voilà. Donc on a couté na ba réalité au senga que puis Roger nazo à Kinshasa te. L'essentiel est à garder respect na wera son atinda na poto kozala toujours reconnaissant na wera son na mama si de jima pata na orchestre mso wenge musique maison mère. C'est ça ce qui importe. Donc tokolo balelo ke ozara suna wenge musique maison mère te parce que na longolanga parce que ce balongola yo te oyaka mission de service olozonga na mboka opesa. Qu'est-ce que vous attendez par mission de service? Voilà. Il faut répondre. Voilà. Il y a qui mission na compte ya groupe Wenge Musique maison mère. Bon, il voyage privé. On a qui voyage privé. Oh, oui, voilà. Mais si faut l'ozonga, pour que ça va compte rendu à Marambo ya ko sala. On a ambition que dans la vie l'homme propose, mais Dieu dispose. Donc au y a Marambo sous mon coup de réalité sous ce que ozonga te. Alors, natikali, mais l'essentiel c'est qu'on garde toujours respect na Werason. Je peux aussi défendre Werason en apoto. Mais nous, on dit qu'il y a un poto neni sankarade à Salango parce qu'il y a un doc. Oui, on a une comparaison. Parce que on a poto oui, bon, il a bon, on a rencontré la polémique. Monolingo banda polémique. Té polémique. Au moment où on met tout ça, où on a besoin de peux pas défendre on a poto. Ya on appelle le bino. Est-ce que tu as mis ça album? Toto mis ça single. Toto mis ça single na combo ya tout se paye ici bas. Voilà. Les gens ont besoin même sur ba 300 en promotion. Au lieu de tomber ba polémique. Sankara Zotangolanga c'est mon frère, n'a la problème n'a été. Mais Sankara, Nosika, à ça la promotion. Il y a tout se paye si bas. Obi ya yakira a ne sika oyo ka sika to ça. A ça dit promotion à 207 ya fali poupa. Otala kengo Sankara. Oui, mais sika bina tout se paye si bas. Les a œuvre na biso ya wenge. Ils sont sur place. Mais Sankara ya na poto na Karim Panoa. Bazo bina 207 ya fali poupa. Et sika ya ça la raté. Alors, est-ce que voilà, est-ce que on a besoin et bon on a master on a besoin on a vrai bateau va défendre Werason. Maintenant on a poto quand nous on ba puis Roger Ngra maintenant on a poto na bimisa tout se passe ici ba awa avant que to bima. Na tingela le roi d'Afrique ba vidéo. Voilà.
nga na ya poto tout ce pays si bezo bima na ke Lyon na ke na Lyon pour nga na Marseille mais nga na ke na Lyon na ke ça la campagne na tout ce pays si ba na Lyon ba ya botie mascotte ba yebi ngo ba tutu ba yebi ngo wenge za na besoin ba vrai wenge za na besoin ya bo filma ba soldat na ngote biso to ba soldat wenge est formé biso wenge bimisi biso wenge za na droit et bénéficier na biso wenge za na droit bénéficier na bino lelo tokoloba c'est vrai wenge za na droit faut bénéficier bon na lio pe wa tona fongola bouton fongola na ozano vraiment à l'aise mais puis Roger mon mboka est-ce que kotikala na yo omoni te que obebisi image ya bandeko mususu parce que bandeko mususu balinga basala bango confiance po baya mais lelo yo tikali est-ce que ndeko na yo confrère na yo Papi le Prince est-ce que na part na ye ba komemaka lisusu tokena ba groupe mususu est-ce que ba landry ba communicateur mususu ba kozaka opportunité ya na mboka oyo parce que yo olaxi oyo lakisi wana mais quelque part pe bandeko ba patron monsieur ba différents groupes ba moni mambo esalemi tundimite ba pesa ngo susu na bandeko mususu batikali na Congo na pesa na mbote na le boss Freddy Matete Freddy Matete beaucoup la na pesa mbote beaucoup la Franck Ilanga ordre national voilà ya te zambota ba mbote na yo mambo ya kotira na poto e bandi na pi rejeté pe e resuka na pi rejeté sera to bito kota na wenge na biso pi roja za mutaliboso te o atikali pe akozala mutasuka pe te o atikala voilà pour dire que ba o batikala liboso na nga bakangela nga nzela te nga pe soki nzambe la nga disposer nga na tika na mboko na kangela pe mutu nzela te po mutu na mutu to botama na ngenge na biso mutu nta botama na étoile na ye soki étoile mutu ezaki aya poto atabo mati atabo kiti akoya OK volonté nzambe mutakanga ngo azalaka te mon frère non puis Roger naza na pouvoir te ya kangela mutu nzela soki mutu aza atinda maka aya poto naza na pouvoir wana te on a pouvoir voilà bon na wenge na mutu liboso te pe na ozalaka mutu asuka te voilà totembola na biso pour obangi musique tokende tona poto kobanga te mbila poto osane mosala na ye mbila poto kobange te tokobanga voilà zala na l'aise toza vraiment en ordre parce que biso tona bamikanda tona makambo kobanga te ata mbwa kobanga mbwa te bambwa poto baza edike ndengona bango baedike ayeli te voilà kobanga te mpona mone ngobanga te na obanga te mais tokoloba lelo relation dans un le roi de la forêt rançon parce que rançon auto en a Paris beaucoup d'anité oui et ça lui peut bien te na bandeko communauté congolaise au batala rapé biso surtout bato balinga Pi Roger comment Pi Roger peut venir ici en Europe parce que et puis qui rançon la ndouléa la scène musicale, il faut qu'on se le dise la vérité. Ah oui, hein. Bon, ce qui est vrai, le roi de la forêt dans son relation à Bisson Balé tire toujours à papa à moi. Il reste et il restera toujours mon papa, mon leader que j'aime beaucoup. Mon papa, mon leader que j'aime beaucoup, oui, dans le roi de la forêt. Et après, pour la relation à Paris, Aya qui te pour la Pi Roger. Voilà. Aïe on répondre invitation à moi na héritier Watanabe ou à Ben Sakié. OK. Donc aïe qui na magamba Pi rejeté et au poto au mona que na poto awa au mona poto voilà. Poto za mboka ba rendez-vous poto za mboka ya temps. Au vanda na yo mona nango. Mwana ngulu pa tuna mama la bango likambo zelo mais ça okola yo pende ngo poto okomona yango la question voilà pour dire que répondre nga indeza la direct na répondre ya liboso relation na ngala le roi de la forêt tikali toujours ya papa la mwana bobenga na wate ya zelate ya patron na mosali na ye. OK le roi de la forêt tango ya ki barambo héritier et Thomas de Pi Roger azali na Paris mais ba bengi nga rendez-vous na zonge sika na zalaka. Donc, on a eu un message à Mundele qu'il faut répondre à un rendez-vous. Donc, on a qu'on répondre à un rendez-vous. Donc, non répondre à un rendez-vous. Et attends pour la bonne côté. Voilà. Le roi de la forêt, le mot déjà na Wengé. Celui là va bengioter. Cause à la pression, on dit va présenter. Mais on a papa na yo. Dans le roi de la forêt, il y a qui a bengioter. Puis, on a besoin de Pi Roger.
Donc yo comment papa no roya na mboka o leader na yo patron na yo ye na mboka o yo zo zela ya benga yo azama par rapport à hiérarchie na ngai faut na bisa quand même anel ka ba facette faut na bisa quand même ado ke na zawa azali patron na ngaza massa na ngati non Pire Roger toi na mboka na la justice ou bien attends na justice ou bien na l'interview non la justice tête alors mission batman na solo la bien quand même solo la bien marambo na to wala na mai s'il te plaît tu sais mettre actualité mosusu actualité ça laissons le nom de Werrason s'il vous plaît non je veux pas na la justice na na moi la soutien pourquoi tokuta nte po ya yaki na maram na ye na pina yaki na rendez-vous na nga donc tokuta nte sa mission OK après tu évoluer ouais maram na bina ki ça il faut tiga moi toi na poto comment s'améliorer mais on a toujours papa au sala bien bon mais un peu là parce que moi t'as choisi qui to côté nanga na biso problème exact nous comme ça problème mais ça ka azotake yo pima kasi azotake yo odi le manzaka à ma présence na ko chamni alobi na ba émission tout aboya baloba parce que okima on a odi le manzaka na zoke pe na téléphone hier alors on émission mais alobaki ki okima albi pe bakolo bako azo éviter kutu makamno parce que abi okimo ça bango soni tant pis problème exact 140 pareil. Bon, Sankara n'a pas, Azan a laissé un peu s'arrêter sur ce matière. Ok. Parce que c'est lui qui est le promoteur, même Yamamango. Sankara, il y a un moment à Tikala na poto. Voilà, donc si on a bien tiré na poto, on a l'andi exemple à Sankara. Donc on a l'andi exemple à Mosaka. On a l'andi exemple à Sankara. Écoute, on a Mosaka té. Parce que Mosaka, bon, Mosaka est aux États-Unis. Mais en France, on a grappé na Tikali. Exemple, on a l'andi exemple à Sankara. Et je vais te former. Parmi les bateaux, Sankara fait partie. Oh. Non. Dans le téléphone, Sankara Benga, Aïbsar Piro, Tarabo, Piro, Jégo, Ayana été, Aba Lingele d'Aboul, ça va y les passeports. Comment m'daro le bano, Otikala, Karaïmou m'daro qui na télé, Abani go Tumbayo, que Oxy Mouvement Sony, pourquoi Boye Nzambe na ngata likolo la trésor lumière Sankara benga deux fois na nzela soki bokutana Pire Roger boyebise azonga te awa balingele boule OK nenga remercier que héritier bazolingele boule so ayeba botole passeport ata basali nyonso to ba PC voiture on aya na été maloba Sankara Pire Roger mon mboka en venant ici c'est vrai nga na baga yo mo misombela billet pour ya na mboka oyo tu comprends ta actualité monsieur c'est tozokende nabi pourquoi na tuni question na vous allez arrêter les hommes non na ça na retard ndenge nini oh mais yo au salarié na mouvement ça na entreprise pour une entreprise on est tindagi o mais bakoka ko sommelo billet bon en fait Pire Roger na poto na lobela actualité tout et donc obité voilà donc l'actualité de l'heure est belé posons ça na mamba simate s'il te plaît posons ça na mamba simate to so mambo eza liboso bakota mikolo ndeti bamboto tuna nga oyo basalela émission na zamba eza mamba siko mais na lingi te to kota na bango parce que on linga za confrère na boyebisa bango toza na album na terrain moroté comment nango single tout se paye ici bas voilà ezo souffrir na marambo etali promotion OK et l'autre maison même so toyebeza ko sa nde promotion ya disque et le roi de France ali tout ça est là challenge tout ça là promotion mais s'il te plaît mais si quand ça la promotion à Pire Roger bonganga bon matabo kita ada na maboko mundele nde naza déjà mundele ayebinga naza na nga bien na maboko mundele donc peine perdue mais si quand perdre temps pour na refinir Pire Roger pour na coacher ko ça ba coaching pour les gars d'émission moi on préféré peut-être bon ça l'émission ya kokumisa tout se paye ici-bas. Et ça, œuvre qui toko, le roi de France sali, on comprend. Il y a un tout ça, le challenge, tout ça, le tout ça, la pona, le roi de la forêt. Et Azobi, nous album, c'est comme un moro tesoya. Mais si quand on a le moro, n'a pas projet d'avenir, il va vendre le Pire Roger. Non, on peut se faire conseil parce que ça a quand même un lingomba batumo ba sangani pour ba tumba rayo kasi conseil bonne émission conseil na pesi yango wana oui maman on est la congolaise ça va yaya
Ah ouais, Congo toujours. Mais Congo ça va beauté. Donc conseil on appelle ça ça conseil on appelle ça que tout ça promotion album. Tout ça promotion va Eve le roi de la forêt et non que ça promotion à Puis Roger. Nabi que ça va piège. Oh bah tu vas ça. Bazo luka Puis Roger bimengra. Souci na bango ra Puis Roger fa fi na wera. Souci na bango ra Puis Roger bimisa ba vérité ba barambu la yebi na maison mère aloba. Voilà. Mais okozwanga yité. Bonjour Puis Roger na ba conseiller à bien tout autour de moi. Voilà. Naza na bato bien donc bonjouranga na piège wana te. Au grand jamais ngai na kolobara mabe na kombo ya Werason. Oza père na ngai. Au grand jamais ngai na kolobara mabe na kombo ya Wenge musique à maison mère on a vendu plus de 27 ans. Voilà. Au grand jamais. Voilà. Personne va me distraire. Personne va te distraire Puis Roger mon amboka. Tu bongo basé na mambetali maison mère sikoto me kosola mo actualité à la scène musicale le roi de la forêt gotala mona na ye ba lumière bimaki pona yo rolo banini. Est-ce que concert on ezaki na récite totale et les gars qui ndenge nini? En tout cas scène musicale ezaki récite totale. Voilà. Parce que ezaki première concert il y a Héritier Watanabe na salle grande salle mythique. Alors programme na ezaki très kitoko, il avait bien raisonné la Robin c'est le roi de la forêt papa na ye et le roi de la forêt na mutema mune na zanango na mutema boboto zanango toujours l'esprit ya kolinga ba artiste et ba leki pa na ye baza toujours na likolo baza toujours bien. Il a répondu à cette invitation, le roi de la forêt, bravo papa et papa aya repa moi na mabo pambate. Tout le monde papa a eu héritier lumière. Voilà. Lumière, on va trouver mon koloma. Mais moi, tout le monde va mon koloma. Tu vas mon les bénédiction. Et papa, je peux ça na moi naïe. Mais le boti ba kaye belé. Héritier la mission on a béni Abel. Parce qu'il y a la bénédiction papa. Lelo na zo mon ba réaction ba kaye belé ba kaina. Ba tamute mali kundu. Et bazo lukala mso ba distraire héritier. Pas de héritier mais batu baloba qui salon ezaki na salle à combien de places? Salon ezaki salle il y a 6700 et quelques places. Mais oui que rideau katamagi au grand jamais mais autour ngati voilà mutuna yo réponse ya ngati voilà héritier besoin na ba genre à rideau té héritier il avait fait son soldat Soldat tu n'es ma cassi et héritier Watanabe plein débordement. Oh maman, ba image exacte. Ba image ezali. Si na où tu as le bébé là, tu peux ba image exacte. Et concert héritier zaki na ambiance moko tonnerre. Ezaki na ambiance chant spectacle ambiance était au rendez-vous. Donc bato ba concert héritier ba bimaki ya kotoka na sengo ba regetaki mbongo na bango tamukete. Merci, c'était la Puis Roger mon amboka mais Puis Roger mon amboka moi quelques questions pour toi. Mais Maniké de John héritier Watanabe muta Lexa ka un aéroport bisono tutu ebi azaki na ba visa na effectivement mais pona bimaya quand même des complications mais héritier Watanabe na monter malamu nzamba pesa ye amekaki kolekisa pe ça marché. Maintenant, comme Awawa a salagi promotion, te nenga ye mora loba il fallait ça la promotion, a ko changer Awawa, mais tu es comme on les sous-souka kaye manike, abaluke l'héritier pona yo. Ko réaction ne goza nini à travers bandego news tout balia na batu ya moko ba changer les bango. Bon en fait ngai comme le tanga et comme ça na comportement là parce que batu tout ba yebi azana eka basale malamu lobi awangani basale malamu lobi awangani donc ngai répondre ngati voilà et ya peut-être ego changer héritier et héritier ça non ça va héritier zalaka yo tirala héritier parce que bénédiction na yo et uta na comportement na yo na savoir vivre na yo comportement na yo nengo za social nengo da rabatu yango pe bénédiction na yo alors même Jésus Christ wa sala batu bolamu bandima ete batraiza epé. Donc, héritier Watanabe Rosala perturbé, reste toujours héritier. N'a pas si peu de spiritas, Bambote Belé. Félicitations. Comment spiritas? Faut le bango. Le mato qui t'habille tout comme un spiritas. Na mutozo be na pire genre ma spiritas. La héritier.
Niem ça na ngo lelo alobela héritier te. Même ate pas la biso na wenge. Na azora tana été alobela héritier malam. Non, kolobela mutu malam oli koloba te ko koma peut-être ndenge to ana koma wenge men wenge maison mère. Au pessima identité na ce qu'on a poto que comment na spiritas. Kena luga fiche te paye na orchestre héritier. So ezalaka. Non, ezalaka te mocha quand même. D'ailleurs héritier banda za na Paris. Si lelo na mona été. Au comme la rede. To comment na chaque jour, c'est un frère. C'est un frère au Azarabien. To comment na penza. D'ailleurs la relation un message là, ata 3 messages aux regretté mes frères comment to mona na to na 3 messages là. OK. Donc pour dire que nazo sala ngo pona bolingo parce que les frères ceux qui ont mon ma bobe na spiritas mais yo mo pe ozo le rappel na TV okum héritier. Ya uto ba muso bazali na podium. Est-ce que nga na podium? Faut baser une invitation. Ah, si on a plus qu'invitation. Plus qu'invitation moi mais c'est vraiment Rambo tout ya koloba fait loba non to comme na suka émission na biso na peso d'abord ba grand merci parce qu'on dit invitation na biso ou musika pour honorer biso à travers Congo Mokili en tout cas c'est vraiment mboka na yebi que to comme na biso déjà na ko silisa émission na biso parce que on dit maki honorer biso to soki opé moi outi musika pour honorer biso en tout cas c'est biso bien merci mais actualité beleza ko lenga na kin to mona ki to banon na Mathieu Bonche et puis on la camionnette mbola ndenge confort na biso mic niema vraiment quelque part à oxy bah chroniqueur journaliste Sony par rapport à Rondima invité na ya sala tout ce qui s'est passé dans nzela ya plateau na ya sali pe bien te mais to banon na Koffi Olomide en tant que leader munene na comportement asali confort na biso Mathieu Bonche yoza pe mutu tala medio za na biso et cela non ndenge nini ndenge Koffi a répondaki Mathieu Bonche insolemment. Bon ça salinga eloko comme ezate po d'abord premièrement ba yebani. OK. Au moment le boni lelo musala la bino. Ezake betala ba papa la bino te ba ba lukuku sampu betala bango te. Bon ba bibliothèque betala ka ba ilunga mwana butete. Betala ba die bene yangu mate betala ba papimbo mate betala ba Marius Munga te. Ba Jacquinda la botala bango te. Pourquoi na lo babé? Parce que moi ba comment on attend là, ce sont les modèles de la chronique na biso. Bana basi botala mingi mami lela. Bati kaka laisser aller te na musala. Lelo oyo ba soi-disant chroniqueur. Bon comment ba pire petit à ba musicien. Au moins na de moto a benga mi chroniqueur mais a comment pire petit à musicien. A comment le lumbi la musicien mo boye poto. Aluka po aluka rapporte na sima musicien akoma na ye kotika ba laisser aller moro bedo musicien mo tinda chroniqueur afingela ke batu musicien mo tinda chroniqueur là msuku pe mama finga pe batu tati na msuku mama za privé chroniqueur pas au kende donc bon comment ba laisser aller na musala yango moni lelo musicien akomi na audace ya kokatela yo chroniqueur lingala en pleine interview. C'est parce que vous-même, botika laissé aller wana. Yebisa ngai pena est-ce que papa Luambo makeda rokata la lukuku sans pour lindala? Jamais. Au moins dans la journée c'est le problème mukendi. Au moins on a bête la pique na ba mission na plateau. Avec bête la vérité, les monsieur de soit ba musicien mais ba bête la pique donc les chroniqueurs, les youtubeurs, bozonga là qui musala na bino. Besoin déjà ba chroniqueur. On a tout ça on a bien zali partenariat. Musicien ça a besoin na yo a besoin musicien. Mais comme il monte que yo za faible, yo za nasima musicien, donc musicien est très important. Non. Et là on est salamaki et c'est là au biso tout condamné mais salamaki pas maté. C'est parce que Mathieu Bonche azala pire petit violon. Quand Mathieu Bonche a comme c'est sous Fali. On comprend, dans la mission précédente, comme ça du Fali. OK. Donc, là, comme ça peut la faire l'option. Comme on a dit, peut vieux, on a la matoi. Et on m'a dit, Azaïki, le bienvenu, dans l'interview, il fallait pas dénigrer. Voilà. Mais c'est quoi, comme Mathieu Bonche, coller dans le plateau, quelque part, il y a qui côté. Allez, pas ya Zolela et puis on va saler mission Zolela. Sont bon comme ça on va baise. Voilà ça des missions baise. Dans l'ina ça on baise.
On comprend. Ok, biso tout le monde Mathieu bon, j'ai pire petit à Véwana. Voilà. A pire petit na mais a kena ko comme ça de fali. Ya on mona so ba 10 wana, ya on so ba biloko wana. Voilà. Puis Roger, il fallait répondre quand même biso à travers ma solo za kolega na ba actualité za ko bata manakino za kolega na nzela internet au monde. Na pesa na le papi Vango. De Lyon ba motato. Fabrice Moulele de Lyon. Ça la personne en moto la boutique est faite à mode. Voilà. La boutique est faite à mode dans Lyon, ba le billet escato là ta kitoko. Merlin Mandeboko, le coiffeur le plus suspect non mon arabe. On comprend de Merlin Mandeboko. Voilà la maman Chimène Pemba, hein, bana Lyon. Donc le bateau bazala tout autour à Piroger. Et sans oublier Tanya Ngombo la belle, la patronne Tanya Ngombo. Donc voilà quoi. Donc on le dit souni. Voilà puis Roger mon amboka on appelle profiter ko vendre sa staff na nga ya kin. Bruno Lubika. Ya Bruno Lubika mbongo ya propre vieux atika rabiso te. Merci na bosanité Asso Ferrari na bosani na Orléans, bosani Asso Ferrari na Orléans, na bosanité docteur Jackson Lubanga en plein Paris tozanaye sœur na ngamoko Aline Mwimba na Paris, Magali Landou na bosana raté. La bosanité batu tout oyo bazara na ngai oyo bachaka nga poa on a mis qui vraiment et ça la bien chez là qui brille vraiment grand merci na yo parce que tous a mis qui doit sentir vraiment que non tous a aimé quoi et puis maître état na pe na bosani yo te batu na biso tous a na bango vraiment osé belé mais moi na mboka waaw obi que ba journaliste peut quelque part ba chroniqueur journaliste peut misu ba ça peut musala même bien té comment on va accepter notamment au talak émission ya Migne mana camionnette mbola Natala yango na regretter d'abord na comportement na ndeko wa salaki omoni mboka na biso Congo ba bonne mère ces autres kufa très bien biso to ba africain tozala na respect ba mort Seigneur ko respecter ba mort mutu sala kufi aza n'importe qui te yango mona ala msusu mutu ebembezo le kabo ba soldat ba kateli yango sali ba pesa yango respect ndenge mona hymne national même mokonzi sola azalaki wana ebembezo le mokonzi atelemaka po ebebeleka donc respect à la mort ndeko na biso babia asa kufa na ye totika koyokisa famille na ye motema pasi okomprendre totika kozokisa la famille na ye pota eza bien te bandeko bozozwaka ta na bino ya kosabote kombo ya babia atuka ezopesa pasi mingi botika yango même boss Kasero Mulianga so abengaki nga bipi Roger pourquoi maramba boye ata PDG John Setraka Hôtel Marguerite bayebisanga pi Roger maramba boye eza bien te alors ndeti ndeko asalaki acte wana nzambe alimbisa ye botika molimo ababi epema na kimia. Parlons de votre frère, confrère journaliste. Émission, il était aussi sérieux vraiment, il s'est dérangé vraiment la communauté congolaise. Nous surtout bon luka ba vie. Bon luka ba vie na bandenga mabe. Na bo ba mambo sala un jour suka na ezala. Na déontologie il y a journaliste. Voilà. Akoki jamais ko tolérer le bongo. Voilà, très bien. Akoki jamais ko tolérer donc le parce que réseaux sociaux ont contrôlé na te soki c'est ça Christian Bossembe vraiment na te soki c'est ça tu comprendre donc on dit peut-être que sanctionner ba acte boye comment la que journaliste atiki acte moko mabe et ça la matiki là on bina temps c'est pas bien en tout cas na za contre yango je suis vraiment contre yango masa na mi gagner lelo za responsable la chaîne munene et ça biso honneur biso ba jeune oza pe mwana changu babia ndonga za mwana changu azalaki mwana changu bana changu pela ba sepela ba mona yo tike lo ba bongo sala na plateau na yo et sali bien te prochainement ezala souté prochainement ezala lisusu te voilà puis Roger mona mboka to combination na suka émission na biso mais puis Roger mona mboka ngana utikin franchement petit Fally asalaki œuvre na ye na kombo diki mais censurer yango parce que lobi Lumumba akufa pour na diki oui de ta part réaction de nini est-ce que censure asali musala ya malamu to
a coincé petit Nabiso Fali. Parce que apparemment petit Fali Maramalobaki on dirait yebina ye ta umsusute to bin ndenge petit Nabiso réfléchir ça. Non, en tout cas pour na Artuana, bravo la justice Nabiso parce que to seigneur ko respecter bateau baza ba héros. Comme eux, ils ont représenté mutu oza héros national. Au moni papa Nabiso Patrice Emery Lumumba azaka ka héros ka pona Congo te mais so même na ba France awa ils ont ba biso so ba statut ya Lumumba eza na France awa. Non, la monnaie même na Russie. Nous avons lancé une vidéo. Statue à Lumumba na Russie. Na bamboka mususu na Algérie na banini bon ba reconnaître Lumumba tant que grand mutu comme moko ya valeur. Mais c'est regrettable que biso moko ba kolo Lumumba to kotsa comme Lumumba na ba bêtise. Na mususu pe ezali manque ya éducation. Petit na ngana Guilain atanga te. Ce qui vraiment tanga qui a les gars na ba bande de l'école ndenge ba tanga sa biso civisme. Ndenge ba tanga sa civisme. Koyeba ba valeur ya mboka parce que to tanga ba Lumumba na classe quoi. Ba Lumumba ba Joseph Kasavubu histoire ba Mobutu histoire ya bato ba leka to tanga ngo na classe. Ce qui ne comprend pas qui na biso na tanga yo na classe il n'allait pas exploiter comme Lumumba na bêtise. Biso tout obi diki wana eza nini biso tout obi to mikolo to lo bango te parce que bana mikepe ba ko tala na ba tout ba bi ke diki ezali nini donc o tsango neti Lumumba ozo lokola mutu mo ba kufaki pona bilengi ya mwasi. Ok, c'est pas ça. Lumumba s'il était tué c'est Lumumba ba bomaki eza c'est parce que alinaki de l'âme ya peuple congolais alinaki peuple congolais nde azala bien. Nde to mona na poto awa peuple français a bien liberté sécurité donc bato baza kitoko attendez toza banda toza si moto ko inquiéter biso azate donc Lumumba alinaki mboka na biso pe tozala boye malheureusement balinaki te ba bomela biso po tozala na misère o toza na lelo donc aza kombo moko boye oyo il faut te protéger oyo il faut te respecter alors les qui ont le rôle exploiter qui en haut pour azola ngo baise non du pona nga fallait ba nyata pe bon c'est quoi fallait ba petcho na beta kumba pour e bandisa biso to tikali na ba biso to tikali to ba ko respecter ba valeur ya mboka on ngomba ba valeur patriotique voilà merci puis Roger merci na batunyo surtout batali biso et puis merci na yo to ko ba mot de la fin à travers cette émission ko lo bani na batali biso. Et puis, nous allons rejoindre prochainement parce que nous avons à Paris, dans la province qui mais le 8 août en Belgique. Est-ce que vous allez présenter les Canadiens? En tout cas, dépendre de l'agenda, de la calendrier. Si vous avez bien le Nazala, héritier c'est mon frère d'ailleurs. Azo regretté comment tout le monde en a été mais ça m'a attend au monde muto héritier alobano qui tout le monde en a donc yo monde a été c'est déjà m'a attend pour héritier so monde en a wana boss live no au sepelano mais ils ont que l'homme sous tande ils ont pesa biso moi passe mais le 8 novembre na bengi en tout cas ba mourir de la bonne musique non surtout na Belgique na Belgique le état l'artiste na héritier Watanabe a osala biso bilengi osala ki ba o ezanga ki na ezanga na la scène musicale orchestre ko récupérer en kuna na Belgique donc d'habitude que Belgique amboka ba Brunel Loaiza moi na Belgique ba antaka bongo Christian Mukuna donc to bosante Belgique amboka ba Sylvie Kalumuna donc moko ba Chibasu donc bozala wana total ngondenge leka même ata Belinda bongo alobaki pas ozala Belinda bongo la patrona moi simbinga alobaki yepe abozala wana et kosala vraiment bien quoi. En tout cas merci. Na sepel go mona yo ouais quelques dédicaces na batutu batali biso. Na sepel non ba dédicace ya mais plaisir na za au komi mona poto. Merci. Ozonga. So ozonga kin. Bon ngana inane nanga. Sibela nanu. Nana ozonga ma depone. Ngana inane nanga. Nazana nous pour l'instant on a mis. So yanga o mona ma depone. Te no mona ma bete. C'est ma belle mona ya rapport. Yo il faut mon permission. Ngana na permission. Donc ozomba kata singa. Mais oui. Voilà donc merci. Natondi bino botondi banso boplaki miso pe matoma bino na tina bolandi mona mboka Roger Mokomalelo na kati ya Paris
wapi penza na mona memaki na mwana mboka makambo oyo mamile la ozanga makambo oyo voilà ezalaka bongo même bafanatiki mpe ebele babengaka babi projet tozozanga yozozanga biso ingénieur trésor bolombo balobi trésor caterpillar bazoyebisanga bango na balumu mbedi le baoba bana po marché wana naamona bongo ba Esther Kalengele bana ya Kabasele Mwamba 5 parcelles bana Kabasele Mwamba ba Esther Kalengele ba Rosi Binta baza wana belé dans la place mbote en direct à Paris libanga 8000 km donc ça ba boîte awa segoza donc na place mbote na Serge Makela Dragon de la Monnaie et na place mbote na venanga et même pinga libulu ezanga suka et même pinga na place mbote na venanga Alpha Mokua le prêtre Alpha Mokua puis Roger Petit na confirmé na place mbote na 61 Nkoko na Lyon balobi prêtre azala moko na place mbote na bana Lyon surtout baotala ngai masa na Carmel Kitoko bana Lyon surtout donc puis Roger restaurant chez biso na biso et pas avec na biso Sims chez biso na biso restaurant bien to un peu bien mais na Sax Gambetta wana to na restaurant Mbandaka et pas ya ye moko engambe en putu omona servante moko kitoko boza wana bois noir moi c'est kitoko Sarah Maboko Sarah Bilengi Sarah Love donc ba komonela yango wana Sarah Maboko donc na peso mbote na restaurant Mbandaka donc batutu balinganga na Paris awa na pesi mbote na Chango Basket petit frère propre ya Guy Basket mokonza double commune double continent et na pesi mbote pas japonais ben ngombo bilambe belé masalanga et na bosanité Diezola au sorti bilo en agence London na la semaine prochaine Diezola London City agence assure et pourquoi pas na Dadi Mavungu le wana ba play de Paris okuta ndio ba confrère ba Gaita Kakuji Gaita Sanduku pardon Gaita Sanduku ba confrère na wani na Dadi Mola oko sa mama na ibio sapato alina sala histoire ya Roger Ngandu na Mosaka et parana yesolo Bledar ba uti na kini ayekuta bona poto ale banga na ibio sapato ya ba sapato ba lata na projet sana na lata sapato sapato wala ya misiri Dadi uti na blona tieki ayana wana gichasa merci c'est Dadi Mola atubala pesa mbote na MDD Fiston Tuku business représentant valable ya panneau solaire et mbote pas Yannick Kinia rembourse malgré nazolia te Yannick Kinia rembourse masa na ngai ndeko na ngai ya tongo mambote na bino lubika mbonga propre président Didier Nzau fumu ya héros obi Didier Nzau azala partout azala na kinima ayera poto donc son niveau héros na Congo Lukaka Didier Nzau na couloir même là que n'est pas bonheur il s'est amené par président Didier Nzau au moment et la presse mbote na Chikito Papa Paradis mutu na ngai balobi restaurant itorope à la Paris Chikito na presse la mbote et pourquoi pas na presse mbote na bana Suisse bana Suisse ba mbote na vena ngai Jean-Claude Mabanzo il a dit il a fait Jean-Claude Mabanzo on va na biso et na pesa mote na Londres par Gauthier Mascotte le producteur le plus suspect ya Gauthier Mascotte parce que belé abatu na biso balinga biso merci pe na Trésor Onema ba conseil quoi na yoraki président Golf Kizola dégâts matériels Ambote belé wana za pena kulutu moko boye na biso parce que na suka aza kulutu moko boye vraiment oyo fona remercier kaka vraiment bana poto baze belé oyo ba soutenir puis Roger to bongo pena président Vivance Monko na kati ba Paris les patrons Android jeune patron mais président c'est un plaisir au monde on peut mettre mon mboka puis Roger to ko d'abord impression na yo ça fait combien de temps na Paris bon, là, ça fait plus de 20 ans. Hein. 20 ans à Paris. Il y a un chef d'entreprise, quoi. Chef d'entreprise. C'est pas il y a trop parce que tout le monde a représenté Weranson, le formateur.
c'est mon trop quoi. C'est mon trop. Donc on tenait baroto à Paris, on a dit que ma maison qui tout. Mais bato belé baotalo na Congo, c'est vrai, moi dédicace na bato baotalo na Congo kuna, est-ce que famille za kuna, to libote za kotoyo, na ebité. Pokolo bani na bato. Bon, so na bina pesa ba mbote na ba kinwana, na pesa ba master na ngai ba keeping is good for you Mathieusa. Voilà. Donc ba mbote belé, donc voilà. Bato bazé belé, so na no pesa ba mbota. Donc mais faut tanga quand même, ba yo, faut tanga. Président Bivens. Bien. Donc la personne va aimer Azana Noiselle, on a pire moto donc pire master Noiselle na Paris Kotoyo. Donc aimer Beko, donc on a pire master donc Bambote Belé, on a ça moto ngai. Voilà quoi. Ça là mon téléphone à Kanda. Mystique. Mais beaucoup d'aller bien piroger ah mutuna yo pe atongo mona gaé bozalaka et c'est le nom de. C'est mon trop comme on a donc là la monnaie c'est un plaisir à trop. Là la monnaie que bango ba lobela où sont les grands formateurs. Donc beaucoup d'années c'est mon trop. Mais bi que maman kito bezali donc voilà on se retrouver biso boy na bakin. Oui, pourquoi ça Bivens? Pas de problème. On a maman Miké. Président Bivens, en tout cas, merci. Bien, je m'en amène. Président Bivens, salut, non, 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 poto boye, et belé ba okima yo. Mais Bivens akima ba baduté. Ngana ndoko ta mo doute, puis aujourd'hui na te ko ta doute, c'est wana millionnaire. Na yebisa ko ke. Et là tout millionnaire te mais anya na mutema ya ko aider. Pe alinga ba batu. Bivens moko aza d'abord chef d'entreprise. Ndozo mone boye et aza patron Android. Le na ba poto oyo ba mibalo ba vendre ça ba faire esaye. Au mon ara mola tout. Au combat a beti mapango na nzoto pour dire que aza n'importe qui te quoi. Kitoko. Président, merci mingi. C'est vrai que bato belé batalio na nabi ga to mona na poto salama émission o l'accès biso ba vraie valeur na yo o bombana et au sala biso bien. Merci. On s'appelle à trop donc voilà. Merci Kibino. Merci beaucoup président. Je suis là et je reste Mutuna Bino de tout le temps. Donc voilà, nous sommes voilà, merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission. C'était là Ibrahim Abdi, Moana Yakolo Lopangu, en plein Paris, Tour Eiffel. Wapi place désormais, tu as commencé la bino émission parce que tozana nous on a mis qu'il est na cadre ya boulot, ils sont vraiment tu na compte ya boulot. Au moni soki au sala na société moko ils appellent bien, ba valeur wana au côté introduire ba document na ambassade. Au 5 visa, non, je pense que vous allez bien. Mais il faut proposer à que va reconnaître une chaîne Nabino pour que ça n'a pas ce mot na Elish Kiala. Elish Kiala Galiano. Voilà, ça va ma fiche de paye Nabino na ambassade pour ba place pour ça et au sala bien. Je vous aime tous na sanité équipe Mumba Congo Mokili. Anel Kaba Fosset, Sims Essele, monsieur l'ambassadeur Adoyoué. Directeur Marcus Nabosaniote depuis Kinshasa Nabosanité Yaline Mwimba en plein Paris oh Azarozana biso vraiment Nabosani di sous-souté ya Bruno Lubika Mbongo ya Pop Docteur Jackson Lubanga famille Mwimba Mobimba oh Azaro Changa pour Nabosanité maman ça vraiment bossé belé chez la Kibouila na Paris un grand merci na yo Nabosanité Betty Mwimba Nabosanité Ted Mwimba Nabosanité Batutu oh Azara vraiment opportunité ya Rubenga biso Rosana biso Gloria depuis Kinshasa, Francis Dibaya, Tozalarané, vraiment mon ami de tout le temps, de tous les jours. La Bossani est sous-souté, bande de connaissances, surtout na Kinwana, na Congo Mokili, vraiment. Toi de cœur Nabino, je vous aime tous. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye.